Ma Mission TV, le miroir du monde. Intégration ya Cynthia, ntango baaccepte ke Cynthia Te, nabeta maso bagou te. Gou nena. Nga tasiko ngai. Bon. Libumu na nga yango na libumu plat eyebana, totai na nga libumu eyebani kana. Osala sport, Glola? Nasalaka ata sport te, me namela nde siko masanga te. Omela masanga te, bamela masanga. Te, nayebi na nga vi na bato mpona tofréquenta même nzela. Quand j'étais en train de dire, tant qu'intégration ya Cynthia Kapache ye ndemoni à s'éloigner de plus en plus. Non, j'ai pas le temps de parler de cette fille là parce que en attendant also po azobilamba batinda pa Aimé Bidosha, comment nga mwana? Aimé Bidosha autoroute. Atindeli bilamba, kanga siko nga na ntango okanga elamba na yo te. So namoniki elamba na esepelisika na osengo so obonaki so moko nake lukata ya balo chemise na lati biyomba ifo bosola siko. Boyebani bonosola bien. Meilleur nini botuna makambo yo odembele na sikisa moto, odembele ya moto obika azaka ennemi ya Gloire po asala makambo. Nga siko nadembela nani? Mais sikoyo Cynthia Kapache vine mo baza mokala Aisha, Aisha pesa ye makambo na solution. Yekutu bon, makambo naki solution na epesi elo esali. Okoma porte parole na ye? Non, tolobela oyo. Malinga alata bilamba na yo to moto oyebisanga azwa bilamba po. Te wana totraitant. Aimé Bidosha. Wana totraitant ngo Simon Olangi. La question, expliquer qui est Cynthia, nana ntango loba makambo nete. Tu connaissais bien sa vie alors? Nayebi vi nete, nayebi kaza mokala mve sere na ngai Shoko. À part ça, rien. Aisha loko abwaka ye, akoma otelenga mpo moto alobomba Aisha loko Aisha abwaka moto makambo nde koma obima mabe mpo Aisha azoprotege moninga malamu. C'était Aisha Koko mpo biso tozobanga Wazeko, tobika Wazeko azamaka ye amema bato na leta ko lelo so moto afingi Wazeko alobosani. Ntongo oyoka évolution, s'attendait ke moto apena apérir pena ebebi ebebi. Monstre siko oyoka monstre. Ntongo omoni siko monstre akomi ange, esala. Moteya na ye obika mvutuma ezala makasi te, monstre osopi bamisi ebele. Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue à Am TV, votre chaîne, notre chaîne, chaîne en monde entier, le miroir du monde. Merci au micro de Am TV, la vôtre Tabita Nzombo. La solution, c'est la en tout cas, s'il faut qu'on se déplace, s'il faut que tout sama et pour tout le information, on le fait ensemble avec Montréal, Homo Fortis et Likia. Merci Montréal. Merci à tous ces dames, merci à tous ces messieurs qui nous soutiennent de partout dans le monde. Vous ne cessez jamais de nous appeler. Tabita, c'était bien, c'était pas bien, bongisa. En tout cas, naemba on a beaucoup moment. Pendant cela, j'étais en train de dire, Toyo Kanga, une dame de la presse, so botali bien, toza bon na mot flairé ya mimi pas vira mo po ani mpe toyebi te. En tout cas, on s'est vraiment déplacé. On va parler de la dame, on va parler de son travail, de son savoir-faire, qu'est-ce qu'elle pense de son avenir, quand est-ce qu'elle compte aussi arrêter avec le média pour le pas comme parce que c'est une femme pour aller na mbongo na ye mpe na bacash mpe c'est bon. Quand est-ce que pour comme femme de foyer atika pe média s'il faut? En tout cas, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous la méga star Gloria Olangi. Par rapport à Bandal, babilikama Bandal oyo. Oui, Tabita. Voilà, bisous. La méga star, comment ça va? Ça va par la grâce de Dieu. Santé, c'est bon? Ça va. Mon frère. Ah, Verambo. Bono sani, boso yo nini? Ah oyo, vie na nga. So, azalaka oyo bavie. Yo femme. Aza artiste musicien, c'est un papa, mais moi nga kuta babenge Verambo te. Opa Okara mokonzi to DJ Quadra. Si un petit souci m'appelle, hein. Toye toloki nasala en wera, je me fais chez plein de Michel Le Bogard. Chez Félix, le Bogard même. Félix, même de côté. Marguerite, mais tout ça tellement trop. Si un petit souci m'appelle, je me déplace. Si on a besoin de service, moi par rapport à mosala na biso, na vraiment lola ngai ko mo na mo fleuri. Voilà. D'accord. Alors, Gloria, moi, père, petite, petite nanga bandal, petite nanga boy, et lobisa. Gloria Olangi toujours, c'est mon pur vieux, c'est mon moutou. Avant de commencer, un mois jour na batutu balanda biso baza scotché du Jongonda, Gauthier Mascotte, ya Willy Mouchine, le véritable cordonnier, qui m'a mis Nzamba tous pepe, ya Julie Musunga Diezola, ya La Dynamo, pourquoi pas aussi ya Kabongo Kasongo, Dieu merci Mbokana Marlon Tessa, le bon Jackson Banoka, Trésor Chimbalanga, je te salue, ba soutenir nga balinga biso, pourquoi pas aussi l'artiste LBG, tout le musicien congolais, je vous aime. Le 20, on soutient l'artiste depuis Kanangola, le 5, le 20 mai, chasse avec Fally pour un grand hôtel, 5 $ d'entrée. Donc on sera là avec le prince. D'accord. Je t'en train de dire, Gloria est toujours pure petite à Vienne, pure petite à Vienne. Et seulement que le pire qui est pure petite, on s'en partout. Le honnête, la preuve, to peina pas vira moto, obika témoin masolo to maman libanda na kati bozo loka ne mo lobi. Pure petite ya Félix Wazekwa, Wera Kut Kolobate, LBG de même. Wazekwa te ma petite ya Wazekwa. Ah petit ya pure petite, bon, petite ya Wazekwa. Oza un peu esika nyonso surtout. Osala ngo. Ndenge nini? Ah, osali bien, osali bien. Oh, je dis une chose: nasala tout, nazala net, olobaki na mission moko tafutelanga minerval aza te. Eza bamission oyo basoutenir carrière na nga. Bayebi nga nde naokola, baza ebele. Lokwa Lola Mwana, so mokolo Malola Mwana tuni nga, baki amemanga na moso nzema te digital. Mokolo ya mbetu ya yogo tuna ye mabien, biso yebi glo olangi aseka aba wana mwana nga azali camarade ya tante na nga, linga masa suka ya Julie, la petite sœur de ma mère. Lola aza grand frère pour moi. Tolongo wana leki na ye tete, soki baelola elola lola, nakoyebisa te mokeli tete akobenga nani mama, surtout mwana o tete ya mwasi. Napesa ye mbote, tu vois. Dino Caporege amonanga na média te, basaya balaka nzoka na Molière, bafille bien plein de bonne manière na miso ya mai masiko. Biso batindo bayaka Molière, tosala bakermesse na Molière, bapachéri bayaka. Ezalaka so oye Molière, oye Molière mawe, toye Lupio, oye cour sener, oye Bambino, kokuta siko bavrai chéri. Bana bien. Bakoki koyemba siko Kamela Mokonzi kitambo, Molière anoiri te. Baseka wana sikoyo tozala bakermesse ya bien Molière, badino siko bayaka Caporet. Donc osali connaissance na bato. On s'est connu. Héritier, il est parmi des gens oyo amemanga maison mère. Après, j'ai connu les autres là aujourd'hui, bah, les Bogards, bah, des qui ce sont des alors des master. Les Bogards aza mobali non. Plus que te mobali te, moto aza na mwasi na bavie, mais plus que okota na komake mon point papa papa, na koma mon papa papa, eloba ebele, mon grand frère, mon artiste. Surtout comme un grand frère, on a toujours des grands frères. Asa mokolo, tout le monde nga naza yo petite sœur na nga, obenganga grande sœur wana moto osala mosama oyo, obenganga mpo obika na mokolo na ndenge abanda nano yaya. Surtout comme bandalo. Non, il y a toujours de Attends, je dis na classe na mokolo na yo, na kobotama, na botama liboso na yo, koyeba banda na yeba banda liboso na yo, koyeba mosala ya TV na yeba yango liboso na yo, koleka efasike na leka yango liboso na yo. Siko obenganga nani? Collègue. Obunga na biso, obenga collègue te. Biso tobenga ya joka, ya joka po aza mokolo na biso. Ya Mamilela, obengaka ya Mamilela, nakobenge mpe Mamilela. Sikoyo Mamilela jo namoni nga mpena bana basali makambo na bino, batiaka mona na kati. C'est une grande sœur. Par rapport à Bandal. Par rapport à Bandal, par rapport à makambo mosala, par rapport à baniveau. Voilà. Tu vois, 15 nakolonga net mpona manke mamiso, namoni kuna nazala nakangi na nzoto ya mami, toseka. Nakozala naza master Deplick Fabrikas, baza bayabi, baza bamaster, parce que depuis kaka master na nga, le Bogar aza plus que un ami. Na sens nini? Si j'ai un problème me dérange, c'est un garçon trop sage et intelligent. Napusana envers ye. Même oise quoi, moi j'ai des messages oise kokomi nanga ya pesanga baconseil na carrière nango nzela te. Kofi Olomide de Wera, parce que Wera, c'est notre papa. Mais est-ce que tu crains pas qu'aujourd'hui on dise que Laisse-moi finir. Nga na fula na Wenge, mais moto apesanga makambo eza Papa Wemba, pe ya son âme. Tu peux imaginer. Wana par rapport à ekolo. Par rapport à ekolo, sikoyo asalanga faveur wana, nandimi yango. Wana par rapport à ekolo. Sikoyo na valeur naka nango mwa respect. Oyo aza ye, azalaka yaya. Oyo aza leki, aza leki. Nga alinga osala so baémission nasali te, ntango obengana tati par rapport à kipekisa mabele, soki ekontaka basele oyo bavia banda bafale po, parce que si y a un problème nayebi ke nakozala au milieu du village. Moi, je parle avec Telo, yayo gafe, tu as fait ça, vous avez bon te. Mais na monde ya musique, naza moto ya motu te. Misa nanga mpo eza redi ya misi, lelo monanga na redi. Oh non, je me rappelle que tu disais Ferre Gola le meilleur. Te, oyebi te, nabi misa nanga préféré, nalobango banda na banda carrière. Mais yazaka na la meilleure voix congolais, quelque chose comme ça lobaka. Na Ferre, il a une très belle, la plus belle voix de mon pays. Ah d'accord. Mais misa nanga préféré, c'est redi ya misi. Domonanga na redi, domonanga dana redi ma misa nanga. Bato tu bayebi ke Glolangi nakofanda ngai naza sona bayemba siko bomengo eloko nini akoma lokola bango. Bomengo eloko nini? Bazalaka mpe babaza liwa ezalaka na ndako ya bomengo nango mpe ezalaka na ndako ya zakina. Na kosenga olinga bandeko na mondele, apesanga liberté, nasala makasi mpo nazwa yanga likambo na nani. Donc vous avez compris que c'est un artiste préféré. C'est ça. Donc on a benga no redive nanga te. Obi ba vieux ba. Na benga no redive nanga te. Pire vieux nanga. Yo na benga de redive nanga. Na benga benga papa. Tokutana kute. Ah OK, d'accord. Mais misa nanga préféré ve bayelo mokolo kufa na lela makasi. Quoi, je l'aime, j'ai aimé ba chanson Redi par rapport toza ba mike, nayebi ke vie nanga, sœur nanga moko kama na tangi comme le Sylvie Taki Motema Peshe Rodrigo, c'est meilleur ami à Redi Peshe Rodrigo, profitez Peshe Rodrigo. Wassa wassa. Ah d'accord. Moi, ce que c'est même ouais. Super. Sylvie On Taki, je te continue salue. Avec Gloria Olangi. Alors maintenant on va parler de ton travail, Gloria Olangi. Tu as vu que mais un temps on avait vu Gloria seulement c'est basé sur internet. Et puis il y a un moment de lelo. Tomoni otali mpe nsima, otali sikoyo Ifasic non sikoyo, parce qu'on dit internet eza na balabala sans plateau, c'est parce que toi, t'as appris à l'Ifasic, oyebi. Sikoyo tomoni ozongi, ose recadre mwa moke, ozongi na déontologie ya classe, ozongi mwa na banotion locale. Pourquoi c'est maintenant? Mpo ani banda kala ozwaki idée wana te? C'est que tu connais pas ma vie, tu n'as jamais connu bien Gloria. Un bon journaliste cherche des informations de source. Source ezalaka wapi? Tu descends sur le terrain. Thérèse à la plateau. Non. Biso ngana totanga na Ifasic, baba na biso nini? Un bon journaliste cherche des informations sur sur terrain. Asali atraité yango, asali nini, adivisé. Terrain eza awa, eza terrain. Non. Non, je voulais dire quoi? Tu m'as parlé de l'Ifasic. Oui, non, moi je voulais. On na presse écrite. Ok. Non, je voulais dire mais moi, parce qu'on peut na RTV, na RTV. Attends, s'il te plaît, Gloria Linzela. Ah, au contraire, que nous cherchons des informations de son sur terrain. Nabisco Mikondo s'est recadré aux ongles nos chaînes locales. Donc, aux autres travailler en même temps internet, en même temps nos chaînes locales. Attends. Gloria n'a pas commencé. Gloria a internet, a TV internet. Nga bani TV na lobango na réseau 33. Na que Mercure, j'ai mon pays. Na okende Congo Mena Chanel mpe ya son Prince Montire. Nga balongolanga mosala mpona Lebogar, mpo Lebogar aya retard. Prince Montire lelo akufa, alongolanga mosala. Mais ce côté balongolanga mosala ezalaka première émission asala na internet, c'était avec le Bogar même jour là. Cameraman na yosinga kabamba mosasa mwana avi nanga masasi abi tomeka no eloko mo internet, tomeka no, tomeki mbamo ekota na banda carrière boyo mona alinga Lebogar mingi mpona banda makambo na nga internet na ye epesanga nde baba Fabrice alobeli mo soki oyeba esika owuti te, oyeba esika oke te. Yo monaka, si je vais soutenir l'artiste, je te soutiens. Wana pa je parle internet nakini, naza na badeplique bani bani na ndenge internet epesanga makambo. TV epesanga makambo te. TV epesanga kaka solution oyeba makambo eza na internet. Peut-être epesinga makambo na sens nini koyeba ke na talent mo fana abimisa, c'était na internet. J'ai commencé le talent avec les boga émission, naluka namona yango te, même des photos ebonga. L'artiste apesanga makambo, basolution na nga dans cette émission nabengi bagipsol banama eboga, azali makambo na nga jusqu'aujourd'hui. Ok, sikolo mpe tomoni ovandisi mpena, toyebi ke na chaîne moko, nos chaînes locales, on va suivre Gloire Elangi sur net. Olandi mpe boye, est ce que olandi kaka te bandeko na basi mosusu? Nalandi nga aluka mosala te, mosala te vakini te elukanga. Ah, yo. Marina ya Tortira, je te sali. Lelo kutu bapesa yanga émission samedi, matikeli nga émission na dimanche ye moko acédé. Omonta oluki mpe kaka dimanche? Te, ye mo moto alukeli nga dimanche, ye mo alukeli nga samedi, atali par rapport à makambo Glolangi dimanche te, yebi ke Glolanga standard yamba. Oleka jour nini? Dimanche na 14 heures, émission Manuela, émission, pardon, émission ya Mariana la Tortura. Yango apesa nga, atiki émission ya dimanche. Moto moko ayebi TV, ana carrière ya TV, mais oyo bato te batikaka ba TV te. Moto ataki voi, moto anga amona moto atobota lelo bazongeli TV. Mais ce Mariana la Tortura atikeli nga émission na yebi olangi zwa nga vraiment natiki na nga makambo émission oyo ya musique, nakoka mosu te. D'accord. On continue avec Gloria Olangi. On a vu le Kardashian ya Poto, le dame le Kardashian Poto ba Kinshasa, basali badon, bapesi badon na. C'était où déjà? Mayele na Kisenso, mais parce que par rapport à les Kardashian, ah, tobi ki bozala ebele, babengi kaka Gloria Olangi. Nde tu as fait partie ya les Kardashian, on sait pas pourquoi. Napesi Lorette Compressor mbote, Gladys mbote, ba vrai Kardashian ya Paris bango. Bino ba faux ya Kinshasa. Nga nazala Kardashian te. Tu es comprendre que Glo aza Kardashian te, babenga Glo Olangi. Po nakolinga te nabenga ennemi na nga mona ennemi na makambo na nga, non. Mais c'est pas bakomprendre ke na makambo Glo nga makambo babika Glo nga sala mosala buzz te. J'ai pas le temps de rester seulement ensemble pour boire de bière. Mais ton tas fait partie du Kardashian ya Kinshasa. Tangela ngai 5 vidéo mona ke Glo yanga tambola bato bakevana tokeme na masanga tolangwe. Oh, ya bino Kardashian za nde omela masanga ya olangwa. Nga azaka Kardashian te. J'étais l'ami de Kardashian. Ah, ok, Christelle Kabia, c'est mon ami. Ba Grâce Temo, ba Fifi Siwa, ba Josepha Chako. Josepha master na ngai, tobanda trois les intellos de la presse congolaise. Luka internet omona. Josepha, Marion, tout le monde en a fait, Mazaki, une copine. Christelle Kabia, on se parle chaque jour, c'est un ami. Nazaki camarade ya bale Kardashian, nazaki Kardashian te. Mpona ngai babiti. Yango mpo lokola ozali camarade, moto a tout fait mpo panza. Te, nasali tunu te. Ngai nalonga la base. Ngai na ntango obeta masolo wana te, ngai nabeta masolo, tosala ya mosala. Nabenda na ngai moko avant nayeba ntango na comprendre elo baosala, nayebi elo baosala te nde nalongwe Mobutu te. Après moi aloba après ngai nini, Mobutu aloba elo mo bon après moi nini. Voilà, Mobutu alobaka vake amata aéroport akende bosani. Donc tu as tout fait lokola. Nasali tout fait te, nabotama na mpifo wana. Faut tunaka olangeli ngolo bani, tu vas comprendre. Nga na so Bokechu olangi wa motetelaki, oza mongala ti papa ya bino olangi Bokechu ke tosoki motetela olangi ngelo ba expliquer comment na gloire ya Bokechu olangi. Olangi, la richesse de mon père. Bokechu lipasa, ndeko lipasa ya Tchuke. Gloria, c'est la gloire. Na siko Isaac siko nazalaka apesa makambo so nalonga makambo fo ebeba na Isaac. Isaac balibulu to atimola oyo ebimisa mai so alongo ekangama otanga bebe bien te Isaac. Fils de promesse oyo ezaka d'Abraham, oyebi yango ti. Oyo eza kaka mpo aton intégration ya Cynthia, aton baaccepte ke Cynthia. Te, nabeta maso bagou te. Gou nene. Nga ta siko ngai. Bon. Libumu na nga yango na libumu plat eyebana, totai na nga libumu eyebani kana. Osala sport, Gloria? Nasalaka ta sport te, me namela nde siko masanga te. Omela masanga te, baba masanga. Te, nayebi na nga vile bato mpona tofréquenta même nzela. D'accord, j'étais en train de dire tant qu'intégration ya Cynthia Kapache ye ndemoni à s'éloigner de plus en plus. Non, j'ai pas le temps de parler de cette fille là parce que en attendait also ano pas bilamba batinda pas aimé bidosha comment nga ngwana? Aimé bidosha autoroute. Atindelo bilamba kanga siko nga na ntango okanga elamba na yo te, so namoni ke elamba esepelisi nga na osengo so obonaki so moko nakeluka ta ya balo chemise na lati biyomba ifo bosola siko biyomba boyebani. Ya bonosola bien. Meilleur nini? Bonosola. Meilleur nganga, meilleur ami te. Ah, grande sœur na presse babanda soko. Mokolo na ngai. Abanda mwa liboso mpo omonaka nde oyebisi nga siko par rapport à Ifasiki, oza mokona par rapport osima micro, par rapport à média ye mpe siko par rapport ye siko par rapport abota mokolo na yo, par rapport avandisa masolo na chaîne na TV mokolo na yo. Par rapport à libanda alekaki na makambo asiko na mokolo na ndenge libanda po nga tiko na jalousie na bino neti bata TV boye, ntango ya ye siko internet alinga botola bino makambo. Oki bavose ebimi toki ya glo langi moto ebimi makambo alobi wana kotuna nga nini botola makambo. Yo odembela na sikisa moto, odembela ya moto oyebika azaka ennemi ya Gloria po asala makambo. Nga siko nadembela nani? Aza mokala ya Ishokoko, nga aza mokala nani? Ozala petite na ye, ozala petite ya nani? Oza petite ya Ishokoko. Grande sœur na nga, mais atambola na Aisha te. Aisha apesanga makambo na TV te. Oh, je le dis, Aisha apesinga makambo na TV te. Aisha okoka apesinga makambo na TV te. Tozotanga ekole moko. Ngamba biso mona Kofi na vie na nga namona ye mpe Aisha aosinela Aisha bulletin. Bafali bacontredire nga te, bagipsol bato bapatianga pip to Aisha nzela baka na relation ndenge na Kofi. Mama Alia nzela azalaka ndeko mama Aisha Malolo. Mama Aisha ateka babiju, mama Lolo, mama Lolo mpe ya son âme, grande sœur Aisha akufa boso. Nayebi Aisha akufa ta mo baseki amere esika Kofi baseka totanga no baseka efrakata affaire de ta boye. Kofi asinela Aisha bulletin bolenga miso Kofi siko Aisha avant na ndako ya Kofi baliaka bena badidi stone wana sikoyo nani Cynthia Kapasha amokala Aisha. Nga sikoyo naza mokala nani? Bazali na vraiment bayebi ke Glolanga aza petite sœur. Yoka, azali na so aye, aza na so aye tosolola na zai na mwana mvama apesi nga eloko nanaki ya tabu fatu ayebi tabu sikoyo abika na sikoyo memele saki te. Natika na vie na ngai soki oza mokala motu te. Cynthia Kapasha aleka vie na ye makambo na ngai sikoyo naka na teti naza na eloko te na préféré nazala nde naza. Mais sikoyo Cynthia Kapasha vini mo baza mokala Aisha, Aisha apesa ye makambo na solution. Ye kutu bon makambo naki solution na epesi elo esali. Okoma porte parole na ye? Non, tolobela oyo. Malinga alata bilamba na yo to moto oyebisanga azwa bilamba pa. Te wana totraitant. Aimé Bidosha. Wana totraitant ngo nsima olangi la question le. Gloire toloba ngo. Ok, d'accord. Na makambo toza nango ele na makambo epesi makambo naki mukala nde amemi ato efute lelo, efute mwa site. Bon, efute lelo mwa amema sac, efute lelo mwa site. Mais Gloire olangi na makambo no makambo eya te, site eza te, mais tomona otravaille. Naleki baboss ebele basite na kombo nga asala basite. Nasala RDC Flash, nasala Lisanga Bana Congo. Moni basite mosusu ya leka Clora Cleboa akutani ya Cleboa esalema de la nation. Et puis je me rappelle que nga nga bapesanga na mosala te ke kamani mo azonga olongo na site, okende na site. Oh, est-ce qu'on apesaka ya mosala? Nga na faire comprendre au niveau po oyeba sikoyo toloba bavérité. Nga sikoyo site elukaka nga, ebenge propose nga no nalongo site, nabondela mokolo site te. So nalongo nakendaka nakenanga na sikoyo deya kombo sikoyo yo olonga oboni obondela ngai amoni na nzimiki nasala ya mabe. Nga no nabondela mosala na internet te. Tu sais pourquoi? Nayebi lo na oluka yo kade mobali mo enregistre nga na internet abi ke ana voix Glo olangi mobo nazala ndeni. Nga so moto oti poto wana besoin na nga so nayebi to nakendaka te. So monaki pa moto oti poto seka moto mo nayebi bien. Koya kenda kenda neta na. J'aime la dignité, je parle pas de je t'ai expliqué qui est Cynthia nana ntango loba makambo nete. Tu connaissais bien sa vie alors? Nayebi vi nete, nayebi kazali mokala mvi sere na ngai Shoko. À part ça, rien. Aisha lokwa abwaka ye akoma otelenga mpo moto alobomba Aisha lokwa Aisha abwaka moto makambo nde koma obima ya mabe mpo Aisha aza oprotege moninga malamu. C'était Aisha koko. Ma grande sœur esika azalaki moke ba Japon, napesi beau-frère na biso mbote. Voilà. On continue avec Gloria Olangi. Gloria lelo comment ndeko mika salut le kabe Gloria Olangi. Mpo na makambo. Qu'est-ce qui se passe entre yo na Ken Piana na Manike? Te, Manike kuna yebana na ngai te, bana botoma na mona ye. Natala émission ne mo lobi na butu, mais je pas comprendre. Bi Gloria Olangi so aki pat nga ba fine so pe ndenge na comprendre te po anini. Je sais pas pourquoi. Obisi kotunanga nini na tone te mpo nayebi te. Je parle de gens ke namona ta deux fois ete na nzela nanga tamba mo nayebi te. Ken Mpana nayebi na ngai mpona tozosolola, nayebi. Mais pourquoi est-ce que le problème, il y a presque, faut boya non à l'internet, pour finga devant caméra? Eza nango makambo so ozalaki nanga moto ya liboma na balaba, banga babeta biso na ngai. Voilà, parce que bien nanga mingi bayebi ke Glo Olangi ndaka ba makasi. Bakende balobango mo batémoigne. Nalia na bato sans caméra, bafilmaka nga nde te, nafilma bato te so bakabi bato mbongo. Glo Olangi, babijoux, bijoux okobalusango te, somba ata motuka ya monene mpe namoni eloko yango. Alingaka na otambola makolo. Omo forti se edenga na eloko yango ya monene, babi oyo soki eza eloko ya litoyo ya pamba, so eza combien babijoux nde mikolo? Bakangi na bango gambela te, kangi gambela te, bakangi mpe zando te. Dubai mpe bateka, papa Aziz mpe na Dubai ateka babijoux, sika balakisaka bateka babijoux, eyaka nde oyeba eloko olinga. Je sais comment natambola na vie nanga kaka te, baosutuka quoi, puisque oyo, voilà. D'accord. Gloria Olangi, to retenir nini? Qu'est-ce qu'on retient de toi? Comprenez, fidèle diaspora. Voilà, toi, on a balabala, hein, bon, comprenez, voilà. On retient quoi de Gloria Olangi prochainement, Gloria Olangi? Moi, bina tout, non, quand est-ce que tu rêves kotika TV? Loka bambongo da, c'est bon, zana bambongo ta so ba combien de dollars, je ne sais pas moi, eza tellement ebele. Te, mamile atiki te, ndenga na otika na ndenge. Ye botika te, mais Gloria bota pe, botaka te, ba Gloria botaka te. Asa course na nani? Gloria bota pe, fanisa ata makambo. Ngane fana bota, tofa botisanga. Parce que moto aboti nde aza te, to yo nde naza na prête, naza na prête, pardon, faut réfléchir. Nabotaka mpona bota, bafinga mwana wana internet, bangofinga bana bato mosusu na mpasi osamba mosa mosani. Obanga bongo bafinga mpe. Te, faut plutôt moto responsable, moto réfléchir ata. Ata bafi internet mpe mibali boboti mpo baokima bango. Te, wana yebi te, nga bafinga mwana ngai nabo, bafinga mwana ngai na ndenge buzoba. Bota mwana momona mosenga mwana miliki molanga na bandali, mama fanda na beau marché, nga na olinga siko bongo te. Na obotama mwana azwi maki responsable mwana na ngai, na profite nateka ata matembele, mais moto asomela mwana na ngai lipa aza te. Voilà, ma mère atika moto moko te aide mpo na biso. Emona ndenge mosa temaka te ke ngambu na futa ya Glo Olangi minerval te, mama biso aboya eloko wana. Pourquoi? Mpo moto ana autorité olakela mwana mabe. Biso to bangala basaka te, batetela mama azwa papa, père nanga na mère so basimaka yango nyonso, père nanga biologique, père nanga adoptif, mère na ngai, basima nyonso. Okay. Voilà. On va continuer mpona bavoice ebimi mikolo oyo, bavoice mo toyokani circule na internet. Gloria Olangi, yo mpo oza mopanzi sango, analyse nini oyo osala to na voice mpe toyoki kombo moko ya grand artiste congolais mpe ebimi na kati? Non, j'ai pas fini. J'ai pas fini. Toki pe comme moi, Félix Wazekwa, c'est un grand artiste. Surtout que Bosola bien conseillé, comme tu viens tout de suite là de le dire. Qu'est-ce que tu diras? Monstre décevoir biso. Nga nazobanga monstre makasi, oyebi ke nakobanga esu te, mposo moto afingeli okangisa motu te. Moi lelo na le gars en question qui est en Europe wana akosakana na monstre. Monstre nayebi monstre bien, je parle bien avec Wazekwa. Personnellement, ntongo oka voice wana, tu te dis quoi? Nasolai na ye, abi na nganga asonaka na leta, nasonaka na baba te mpo ebokangama na mur. Nayamba émission elobi Eclipse, abi bapangi monstre mabe, bapangi ye. Parce que omoni monstre valeur tozopesa yango oyo, topesa yango sikoyo nani? Nani? Bébé Innocent. Oh, Innoss'B. Biso tozobanga obike monstre alongola biso émission. Monstre eza na poto, mayele poto te. Tosali émission na kamo makambo ya Mirai Damo, ma copine mpe ya sona, mpo abunda mpo na culture Payville. Okota mpe likambo. Bakundaka maa na ngai na bien te, babetani mpo bamaître Wazekwa. Ngai nayambaka, je me rappelle, nana Kongo Lenge, nayambaka Mirai Damo, babengaka émission ekota te, ekota te. Mirai bakunda ye mabe. Oloba problème. Ndenge batinga nakufi lelo 20 tone, vraiment 20 tone. Kofi Olomide, le boga déplique Fabregas, nga aza baproblème mosusu, abengi Fabregas, apesi nga mbongo. Manda Chance omesika na omema lelo so nabeli papa, na regrettaki ti lelo mpoka so nabeli papa, nabengi oya, akoti na ndako ase ya likota ya samisi mbongo, apesi nga verambo to babraka yanga verambo, apesaka nga bambongo. Le boka so na problème so nango to abengi nanga bato mo babika bacréer nga problème, même fait Richard de Paul. Sikoyo etanga alongoli so émission esala ndenge nini? Alongisa so émission oyo balobaka bamira ya Damo, abenga ngai. Nga napesi numéro Frank, abenga Frank wana. Wazeko baosola te na Frank, bayebani vraiment te. Abenga Frank, abisa Wazeko bona bavocat, babenga bavocat monstre, babenganga. Longole. Mpo biso tozobanga Wazeko, tobika Wazeko azamaka, ye amema bato na leta. Ko lelo so moto afingi Wazeko, alobosani. Ntongo oyoka évolution, sotandeke moto apena apérir pena, ebebi, ebebi. Monstre siko oyoka monstre. Ntongo omoni siko monstre akomi ange. Esalomoteya na ye obika mvutu ezala makasi te. Monstre osopi bamisi ebele. Ami yaka mwa finks. Te, sopi bamisi ebele. Image ya vie quadra. Obiki te, vie quadra ezalaki kuta tanga ne kokombo te, po aotanga koma ve Rambo te, aotanga ve abakanda bakoko soki nani wana, aotanga koma ve nsono te. Nyonso tozela voice, atangi komba Wera, atangi komba Koffi Olomide, atangi komba Fally Ipupa, aotonga ma Fally amonake bilaki bikoki mpo okima, mpo tokika baokimisa Canada. Toyoki aoka masiko mokili esukeli ye, po ti afinga Fally, atanga Fally ta batantine Fani Quadra soki nani bani Koffi Olomide okema, je sais pas, Werrason na Kongo, na monde. As'excusaki, amonaka asali mabe, as'excuse yango Quadra. Te, biso babenga na porte parole ya Wazekwa te. Ngai mbede yango église moso abi motu mo abengi ye mwana yango na poto, ayebisi ye yo obi bopona sikoyo esala nini, ofinga lisusu. To je pense que comme nango babêtise, siko tokozela mpe voice ebima na nkombo ya Fally Ipupa, Werrason, na nkombo ya Oh, bato osakani nango epona. Badeplique molongo moto oka Deplique mana na tete, okeluka esi na ndako po mbangu parquet te, mo parquet mpo nayebi, je connais mon ami quoi, Plique, bonne chance, hein, je te soutiens pour l'Angola. Est-ce que comme ça vraiment, Gloire, on dit que ba musicien congolais bakoconsidérer biso susu vraiment la presse? Bamusicien tout ya Congo bakoconsidérer esu te. Bano benga esika mo monstre tomo banga ta monstre akangisi ndenge lelo esanga mpasi, mais nayebi kaso akangisi nga, bato bakotelanga papa batake ya minene ko balobi sur sexualité na yo, vie privée na yo ya sexualité, sexe na yo, ekomo kodécourage biso koluka tosala na émission, parce que okomele message, obanga monstre, bonjour, esanga kokozwa mpona interview. Parce que lelo oyo vie eza kutu vie musicale te, wana eza nde vie ya sexualité ya monstre nde babimisi. So le sexe de monstre nde esambo na ndako na ye, vie privée na ye. Monstre na bana bavoice ape na mwasi ape na relation etamboli, batangi bien Félix Wazekwa ana ndako ya malonga, monde alataka bilamba mabe te, monde ndenge azalaka te, badetail oyo na suka obika eza montage. Nayambaki Eclipse, abi naoyeba te soki apose question, abi mission nazoprotege journaliste na ye wana. So ezalaki ezalaki na Wenge, bafingi Wera boto baka na Wenge to lebe mission nalinga démarrer moto wana. Nga nayebi histoire ya bawenge, namona bato mosusu babeta bato na Wenge mpo bafingi Wera. Musicien agelanda moto abeti moto amo mpo afingi Wera. Bamisa ya Wenge, biso to bana Wenge toyebaka mosama na Wenge. Wera aza kuta afingi kaka Wera, bamisa Wenge afinga beta na yo, babeta bato mosusu. Bahistoire basimisa bagombe, boyoka yango te. Histoire ya baista, boyebi yango te. Babeta garçon mwa ista mpo moto yango baseka Alec, Alec général. Moi je connais l'histoire parce que j'étais là. Bakimisa motu na bagrand hôtel, eko bave pacho mpona bacontreni nga mamu naoloba te. Sikoyo lelo voice tobi toza na mbula, bavoice na esili mpe kaka te, nana esili te, donc. Ah, ve nanga Dide Nsiku. Ai. Voilà, toza na lisolo bavoice comprenez, toza na balabala. Oh, mitema bave Rambo. Atika yo na beauté ya basere lokola liwa, babomona elengi basani kitoko vraiment. Yesu azwi 10 000 $ wana, 9 000 $ etika na Oh. Ok, bon. Toza na Delpiro. Ok, naoya wana kasi. Amolaki ba 5 000 $ na kingo. Oh, bamitema vraiment Benson eve nanga Dide Nsiku. D'accord, on est en train de dire que bavoice oyo esukaka place mo beglo olangi opromettre biso ke yo toyoka jamais bavoice moko mpona yo olobi tosali boye. Na mutu nayebi me nakoyela ko bonga na voice na expliquer sexe ya Vera moto ya Koffi Olomide, me nabima na ye te, nobete soma seya na ngai, yebisa ya ngai ye te te. Bilo mosusu faut avoir de réserve. Moi, mobali na ngai yebi ke soso na nga. Oza mobali, Gloire? Naza nde lesbienne, yebi na balisi ba lesbienne. Te, oyo kozwa na mwa mibali ebele, mais. Naza na mobali na ngai moko, azalaka na Londres. Pesa ye mwa mbote. C'est responsable. Bato afinga ngai mataka deuxième femme na esko deuxième femme responsable. Bana bayebangaka na ndako, mona selelo mbongo garanti te, sikolo mpanga abimisinga, tu vois, babengaka mama sociale ya mpona baventure te. Bodefisa nde bato mbongo, ozala bambongo no bakasi. Oyebi yango, mama sociale par rapport à nini? So moto ana problème na ye, osimbisi oloko, odefi mbongo. Na intérêt. Na voiture, basimbisaka na bavoiture. Oh, moi je te parle mayele yo so na okosa. Yo babenganga mama social, nazwa comportement. Kambiste na ndako na ye, mais na intérêt sikoyo faut futa intérêt ante ndo oyeba. Mama CDG, mapata benganga mama social ya bova kolia na bato. Omoni bao baleki ya dide suku ve nanga mosuku ozala na mayele wati veste noire ave Kofi Rambo pas bakaki trop bamitema ve Rambo, parce que omoni considération wana roninga mobali nanga bike quand je parle avec le téléphone. Kasi ye mpe ezaka mobali. Ozala mobali no inatante fo betaka masolo Tabita. Mais Olangi, il y a parce que elle aussi, elle était sûre avec son homme, hein, c'est son homme là qui l'a fait ça. Tata construire te tozwa ndako ya sika, bana biso, yo betaka masolo ya bato, bolingo na bino. Ah, qui peut rassurer, hein, bon d'accord. Eh, c'est-à-dire tovanda mobali na yo. Tu viens comme tu viens chez Kofi, obanda obeta masolo ya Werrason. Olonga pa okoma kosola Fally, ya Ferre. Obika Vera Mbolo ba yambo te. Surtout Vera Mbwaka bon. Vraiment bando eka masolo ya bato quoi. Pourquoi? Parce que bakoma obanga yo. Beta masolo ya couple na yo. Bobeta masolo na bino. 80 90% couple na bino, 10% na mosusu mwa loisir. Mais loisir koma teke banda bosololaka, bavoice ya Gloire ebima, bavoice ya Choisi Matata ebimi, bavoice ka bavie ya bato. Et les gens trouvaient que baza sérieuse. To comprendre bavie na bango lelo. Ok. Merci beaucoup. Ngai oyo bazofinga ngai Glo ya nganga, banganga bakoma oyebana. Kisi. Bakatanga bango esa bango ke santa ekotombele te, toyeba bavérité na bango, bamaseki na bango ozana bafingaka bango baba na bilaka te. Merci beaucoup, Gloria Langi. Dernier mot non pour l'émission Lelo. Ok, je suis très flattée, Tabita. Merci beaucoup. Bato so balingaka ngai Glo Langi, nalobi ka rien que la vérité, eza ka vérité quoi, balatisa vérité mascara te. Kolanda kitoko ya chéri te na bote nzoka bote ne ya mascara te, nga na kota mascara te. De bonnes choses, bato so balingaka biso. Ya chaba mascara. Te, naza sikoyo olasa bato ke yo oza malamu na butu ya mabe. Siko nga bato babike nanga nanga bo. Bato babike Glo Langa azalaka ne boye. Ezalaka oyo naloba na moi, naloba ti na butu. Merci bato so balinganga, tous les musiciens congolais, moi je vous adore. Je vous considère. Nakenda na faire Angola na ye mamolinga na Angola, moto ayebi yango te. Moto ayebi yango te. Likolo nde mwa mimi mwa quadra kuna. Otolemisi quadra, moto ayeba yango. Kuna olembisi. Moto ayeba yango na 20 wana ayebi yango. Faut savoir faire, faut savoir faire part de choses, comme on dit en français. C'est ça. Esala bien. Tabita so ovanda moto eza conseil na biso taki eleki. Soso na moto te, faut yeba qui tu parles. Qui est qui? Connais-toi. En tout cas, apparemment epesi bino mayele. Te, on se tozwi mayele biso nyonso. Connais-toi toi-même, comme on dit Socrate. Qui connaît qui? Moto kanisa oyebi ye te. Le gars là abi bien na prendre qu'enregistrer bato na Kin. Ne babaka ke babi kozala makasi na makambo wana. Telefone yango nakoti non enregistré. Nayebi kuna batiaka option wana te, mais nayebi nde babatela monoko na nga. Option na nga nde eza kobatela monoko. Quand tu t'appelles que Michael Jackson, nga na Michael déjà tonga Arkeli na nani Michael Jackson de bavosa. Michael tonga Arkeli, ototonga PFDD, ototonga Fabulous, otonga David Beckham, obenga Arkeli. Arkeli ekomi na lingwala, vraiment c'est normal. Omibenga oza mama, benga nani Michael Jackson akomi na kingwala. Ya ekomi na lingwala. Boto bani bo nani Michael Jackson akovanda notonga bato atongi ti na moto sukola wera basani. Merci beaucoup, Gloria Olangi. Merci. Quelques dédicaces pour aussi ça. Je dis merci à Dieu, merci Mbokani. Papi Kador, je te salue. Merci à Kabongo Kasongo, à la Dynamo. Dieu merci Mbokani Soussou. Un peu si désolé à mon agent privé, Maïle de la caméra. Ouais, Debiso Maria Bela. Qui encore merci aussi bato balinganga ya Jojo Ngonda la terre avantageuse, ya Wuli Musheni, Gauthier Mascotte, Zena Mwana Mvoa, Maeta Boufatou, je t'aime beaucoup. Merci aussi à Mame Milinze Matus Pepe Lambetolo, merci les Bon Jack Sobanoka, Trésor Chimbalanga le tout puissant. Merci Glody Kouma Nzambe ya Norvège aïe baluka na ba WhatsApp kaka na ba Facebook comprendre que Mani Gloria. D'accord. Ah, Mani Gloria. Ok, merci beaucoup. C'était la votre Gloria Olangi. Boyoki Monda Solo, lié pa pesi analyse, na pesi makanisi sur tout ce qui se passe sur. Un grand merci d'abord na yo moto otalanga siko, parce que so oza te, Tabita ebelisaka nga, ebelisanga. Maximum de respect na yo. Merci à Omo Forti, c'est lui qui a, merci à Maël derrière la caméra, Omo Forti, c'est lui qui a Montréal. Merci à Aimé Budo sur autoroute, merci à tonton Salim Kapesa, grand tonton, merci à Patrick Mosengo, le boss américain, merci à Tania Maemba, Ginette Maemba, Sephora Chibangu, Nabosani Nani, sans oublier le couple Chimbulu, Patricia Aimé Chimbulu, de la part de Maël Aimé Cédric Laguna, Junior Kisasi Force Tranquille, Aimé Cédric Laguna, Junior Kisasi la Force Tranquille, de la part de Maël. Voilà. Restez fidèles à Am Am TV, abonnez-vous encore et encore à notre chaîne. Bisous, à la prochaine. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde.